question wana nga pe nenga na tuna onenge nini penen azwaki video ya mutakala ya semeki na ye question ke na oti na suka na yebite so atire ba caméra na ndaku bi ezaki neni biso so to pour penen biso tout mais ba blanc musu to ke na na ndenge ki fanatisme te to solola oui faut Mike asal mabe na minute biso so to na posa to solola nani mutu nyonso na minute faut Mike asa mabe mais ba photo mitakala ya frère wana ekomaki epa ser na biso ndenge nini photo lukato yeba ekomaki ndenge nini toza batu toza mikolo botiko jouer na mitu na biso frère Mike elon na oloba na frère Mike ezake frère Mike oza tata mobimbo oza na ba donc na ebite ba valeur ebele et puis o ba pesa kana o yo moko kolonzo toza nango ba valeur eza ebele makasi pona ngana moment o boza bato bando leka te lekino aleki mutakala ne tamboli ma okisoni ta sasa na posa leka liswa lo besuma ka mususu da ezake lokwa batamusi mutakala na e allez amoni sko ndenya ko se défendre te abimisi sko azaro bimana peniel toza la batuko donc yo leki ya mosal na nzambe obimaka na mwasa yaya na yo il faut que soni ko beta lisolo ango basala nzambe hein oleki na obi yo falo za diacrète et puis Cédric sozo continue boluke la likala Cédric na olaxo likala o mukolo na libandi na o se respecter hein c'est respecter hein pona nini oza ko miti mutakala na biso soto monyango mutakala na etamboli soni hein na ebite so boyo ka ba sonio ya kotika ba nzoto libanda nyonso onotiki ozo soto so bina fali pupa yo kanse lo wande to mona ke moto sepel na to kinde su oleka boli msanga bande onanga na bala ba bateau na koma epe mopanzo kuna mais na eko découvrir que sans Jésus il y a rien malgré la lati na sepela olata boye mais ça yesu na biso mutu te na oyebisa bino na ki na try o bangle balobaka na vena bango 2 ans na ndambu kati na ngezo lobela anka elo mo ezo manke ngai donc faina zongela penza yeme Jésus-Christ de Nazareth nzambe o ya banzambe o azamu donc likola banzambe nyonso na ekolo baka pona frère Mike te nazolo bakara pona bateau babeta rabasi lelo ngai leka AC Milan Claudine azaki danser za quartier latin normalement il fallait yemo kwa leka a expliquer makamna ye mais publication onga asaki na Facebook na ngai bato bele bamsu ba fingaki bamsu ba ofinga na bakuzu mobile na ya mona kiango a préféré que moi sina lekate ngana koloba na para ya na ngai na monda mo ngana ye yana nga AC Milan akene kokota quartier latin ne ba danseuse nyonso bakendeki azaki mwana moke na ignorance na ye ya kokende koluka ke abeta musique na quartier latin na moni bino mo bomoni nde bazo sauter ba vidéo katana siko na ki brutalité ki mo ekatani AC Milan lelo aza mère de 4 enfants mais aza na problème sérieux na vie na ye likambo wana esilaka ete parce que aza kutu na moyen komema mwana na ye moko na panzite babuka ye 3 codes na bino boyebi na kisasa traitement ezalaki te azaika na bacodes wana ebuka na ekaukelika abongo ndenge aza ana procédure sikoyo ya okende na il faut pas opérer ndeko na biso aza na pasi likolo kobeta ba musicien ya mokili na ya nzambe so bato bayosala misala epa na bino bakomi ba esclave ngana zoyeba na temps oyo na bandeki kokende koluka ya na ngai na Montfleury ou bien na ma campagne ezaki problème mpona kota okota te yango bino na famille na moko kozaka combien dans les zones ça okabola bino na famille mpona miziki bakaboli bino na bo moto mtaza na kwena ye AC Milan ana zolo ya obukana okofia bamba ceinture kota libende nango
Se bozo sola na beaucoup tene bomona zolo ne sali neti yangati. Awa azana nzele kota zolo buka na ye. Azana zolo buka na en plus buka na problème côté les malais mbeto eza problème nyonso eza problème pour na moi swana. Lelo na mona nevie Koffi Olomide abundaka bitumba se balobi na Didi Stone. Alekaka na télévision mazo bosa ke ye abiza bana batu. Et puis chance, dit-on les gens na bombo ye. Pika po epasa ki mutute o boya kozoye bokele ndenge na zena ba masolo na yaza ki pe bien o solo boke na cote. Akota na mabele biso ba ne to zuba victime to souffrir. Ase Milan akoma malade. Attendez bo moni na pana yana nga asa malade. Papa na biso Koffi Olomide il fallait azoe parce que azaki mwana mokie mais ya mwana ki encadrement ta mwana ke faut commissaire mwasi na ye na ko commissaire mwasi na ye akomi esclave. OK na ma campagne Claudine ba bete ba nyonso alata pantalon minu na bodi ya minu omona veneke couper ya minu ya mwana mokie a forcer na nzoto na mwa bodi akena musala na ye asala musala bafuta ka mbongo o yepe lelo akoyi kokende kosala masolo mususu mais moyen sala mo ezate po azali na prison. Biso tout ozali ba danseuse nga azaki pa yangi ya kosila nanga kobina ezali tonto obeta Bercy 2000 nde batiki nga na poto na kimate batika nga na volonté na ye moko vie nanga le roi de la forêt ya mwana ye na loba toujours azali kolo ba président tout au président moko boyo orchestre mo aye kasi ba danseuse atiki ba na poto esalama jamais côté wana na za reconnaissant na ye nalinga kutu te mutalo bane mabe pona yaka mabe côté wana mais vie Koffi Olomide asala soni abuka mwana ana luketu abuka e bapanzi azaba panzi déclassé kobota na ye ekomi pasi docteur apekisi ye mo abota lisusu eza te parce que poids ya zemi na bacote na ye ezosimba te azali na chance abotaka bana mibale liboso abotaki moko après obota ba oyo mususu ba forcer kobimisa bango parce que maman moya avant na zemi ta ebele eza te ti ekomi kaka no il faut ba bloquer masolo nyonso toza batu na ya nzambe na ya mokili ba ofivre ndeye moko ngai bibish nga naleka na télévision ya na nga auti poto akabeli nga bilamba Claudine naleka na Karibu variété nalata bilamba Claudine apesanga ntango na obima libanda bagarde record ya Koffi Olomide bazalaki wana maître mo bazala obenge machuda na mususu bwe na boso balongolanga bilamba na miso ya bato nga balongolanga bilamba ke bilamba wana Koffi Olomide asombelaki yango Claudine il fallait Claudine alataka yango lokola Claudine basali piège batuni esiko bilamba na sombela ko eza pa lobi ke c'est pas bibiche baya lukanga na ndoko bamonanga te baisanga ko ba mettre quartier la te ba ko lukwa bon nazoto ma bete na ebete pourquoi jour et lundi balongolanga bilamba balongolanga ya moka mwasa za oteka libanda oki mawa azili puta pesa na longwa bandaki puanza te ali puta na kingo balongolanga bilamba na nzela nga bibiche esclave eza partout na musique ya mokili ba esclave na oya nzambe ba esclave toke wapi bozo beta bana bato sa contrôle surtout banzoto na biso na bapote koma malili ekota troso babeti oka mbata osentir yango ntina kati ya motema napesi bambote ebele pa ya na nga giliolo drapeau toujours Judith Tafula Wendo petite sœur propre namoni sous meki na nga nene namoni ma copine Clarisse Kusala bambote ebele donc shibida na bino boyebi ba famille na nga boyebi nga ba o bayebi nga tonto bande bo mwana tito komi lelo naza muta ba problème te naza problématique te makambo zo leka na société na biso ntezo pesa biso courage ya koleka ka koloba nazo mona lolo beloti ma copine ya bo mwana lisusu donc boze bele
namoni pe semeki na nga nene mayenge wana bambote belé. Donc eza vraiment pasi, eza pasi pe mawa na bandeko na biso. Frère Mike asali kamo mutu nyonso asepeli nango te. Mais nde likambo ekoma okendele eke mabe nazokota partout nde naza na parcours te onayaki kaka kolobela Frère Mike te. Oyo nyonso ekoya na miniti oyo tozoluka bato tootanda totandi bango. Bokomona biso lokwa bazoba bomona biso ndie bato mo basanga bavideo ata 50 yango mpo tosala loko kosala na po totoni tovandaka totalaka bino. Frère Mike yoka biso osali nzambe nini faveur osali nzambe feva te nzambe basala faveur osomona nzambe basali faveur oye keep quiet ovanda nie ozela nanu makambo nyonso ekende pena na se na nsima botelemi yo mpo bandi koluka korépondre ndenge mwana mwasi wana asalaki afandaki nie malgré bazo nie oleki deja papa olobi deja oyo olinga koloba olobi deja oyo olinga koloba ndeko nao aye lisusu alobi oyo alingaka aloba lelo nazomona lekecho atie na 22h aza biso suni na 22h mutakala na ye etambolaki azala kobina ni ye faut za diatre na église ata yaya na ye il faut za diatre papa diatre na église yaya na yo ozawa Allô? Allô, bébé? Yeah? Maman Kabibi. Allô, maman Kabibi Boni? Ah, bien, maman, on va aller maman Kabibi, bino nyonso si tu ngato na yaki mboko na kuta bino nyonso na l'église, Non, c'est ça, maman, bébé, je na biso, je vais na biso na leli. Au moins makambo yo. Koloka ngo, et koloka ngo na musika ta mcheza ne mususu me vivre ngo. On se comprendre, mais et ça il n'a pas si autant la liso na beti ya sœur no, ya grande sœur na yo, tant que moi si. Yeah, na bina nkono ozana nkutuka bonne santé mais faut me mazemi. Sikoyo otala siko keno bakote na eza bakote misato ebukana na kisasa bazwa temps kokende na hôpital te batraité yo eloko moko na kolobeza boye komoni ba leader na biso bayebi ke na likolo mutu otouche nga te donc nazo pota bapasi mosusu bato baleka banini tout eza baba mutu mosusu atiango na plaisir asalaka mpo na loisir bazo profiter na biloko na ba faiblesse ya bato alors mwana azwana asimila zaki na aznini azaki na nini confiance zaki na aznini on se comprendre na bando bimana banda zala mwana muke ko bimana mwana bato baoya mikolo bazalaki kuna bakomi kobete kokota banganga babwakela ya nanga babwakele barègle à 3 ans esilaka te mama ndenge eza wana nga na olobako toza na mondo okofazana na bomoi tomona awa na angleterre mutu aviola mutu akomi na 80 ans 40 ans après mais mutu abimi alobiki no voilà yai ça baporte plainte bakangi mutu wana oso comprendre ntango mutu aza na bomoi bato bazolobebele fa mike mpo nanga kuna boyo se fala keep quiet fala kanga monoko na ye fala ya même pas koloba justification eza même na orgueil na kati et puis leki na ye susu aye susu koloba n'importe quoi baosaka na biso soki ovivre domestique violence te peut-être nokoke nolobi n'importe quoi mais soki ovivre na mariage ezaki na domestique violence include bato mosusu bazoloba mobali akoki kobeta ata moke non c'est pas mobali akobeta non kobeta te parce que déjà bacombien de basi babeta bango baviva te bakufa force na yo bapesi yo eleki ya mwasi déjà obete po naza mwana te soki omoni ke non ça va pas tika ekende na yo ozo comprendre non eloko eza meza trop ye moko abi trop c'est trop balider na biso bato basali babétise fo babe awa na poto une fois bakoma baarrogant ozosola ne boye aza komilakisa lokola aza na mbongo ebele bino bwana eloko osale te abika lea nkota na mabele lea so azalaki na bomoi eza malamu te biso awa na poto ndenge toza na mboka boye mutu wana fo aleka aya kose justifie
il faut les gars samba parce que soki bapreuve eza oyo bakenda eza kete bato bayebi likambo wana bazali ozo comprendre eza mawa il faut bato bachanger tika fanatisme ya buzumba obeni moto ntango akosaka aoloba boye mais na kati ya motema ne motema mais soki mpe tobi tofanda mpe bakake non conscience ne kojuge yo non tozotika babétise trop il faut soki okomamake non oleki na tribunal moto aye botelemi boto baaccuse yo susu oza fautif bacondamne yo c'est tout parce que tozokende wapi tozalaka la non violence à la femme non et puis non violence yango eza ya ndebo euta na kati na biso te basi bele na bandako na bango batulikamba mam na oyelo polisi na ndako lobi na ntongo batendele bazosouffrir na bafoye na bango bazosouffrir bamosusu babeti bango makofi bamosusu baza viole verbalement ozoko parce que violence eza kaka ya makofi te baza viole verbalement violence wana verbal bamosusu baza viole mentalement ozo comprendre mosusu akoza aza na ndako ne ya liba mais mobali azwa tout yango wana omoni awa na poto pour faciliter les gens soki okende na batoilette publique ya bafemme soki okoti na toilette okangi mpo omona batie papier na banimero parce bayebi na mpo wana mobali wana oyo ya violent wana ya monstre akokota na toilette okoki kopesa mama natina mikolo ya lelo en tout cas mpo na papa na biso wana kuna waza na mboka il faut vraiment ye moko avanda conscience na ye reproche ke mwana bato nabebisa vie na ye mpona likambo ya AC Milan il faut basi batelema mama tomemi bazemi toyebi pa zemi soko mema zemi donc likambo wana ekolongwaka jamais na motune parce que elle vit avec ça tous les jours c'est pas normal toza derrière elle donc tokosupporte ye en tout cas na oyo esengeli tosupporte tokosupporte toza na mboka ya loi s'il faut kokota na baplace oyo bakopesa bahelp ya nini nini koprocéder na situation wana il faut le faire yango nangeka na participer merci mama Kabibi merci vraiment you are welcome thank you ndeko na biso AC Milan ana pasi makasi il fallait ye moko aleka alo mais bainjure tellement lekaki na mwa nini na chaki wana message na chaki esali ke mobali na ye alingi te aleka mpo amoni ke baofinga ye likambo Rosette Kamono alobango mais bato basali neti bakoti yango doute Rosette alobaki AC Milan bakote eza ya obukana oui c'est vrai AC Milan bakote eza ya obukana mpo na nini mwana bato aye kobina eloko ekamwisanga na bamusicien ya Congo baprésident Congo ngai aye kobina na nga simple danseuse yebisanga siko obetanga pwani se nasali ke impolitesse na mosala longolanga so omoni ke naosala mosala bien te bareta yo zwinga okomisinga mwasi na yo me mwa valeur ompe ezalazi bisaka na ndako te ndeti lelo aza na ndako Koffi Olomide gode akendaka ntango baobeta masolo AC Milan azova na gode ndako moko abimaka na Koffi Olomide na kati ya ndako wana mosusu bazwi gode bakanye na chambre bango baye na biro na pembeni balali basali masolo na bango ka na kati ya ndako wana kaka na kati ya ndako wana mwasi wana azalaki ezalaki trop c'est trop amona elo mosu akosala te yango wana bimaka akendaka tikaka AC Milan AC Milan avandi mama mi akebala den alobi ke yo oyaka danseuse oyaki libala tale bapupoli batie libanda bakotisi Adele na ndako soki AC Milan azalaka mayele te ya kosomba lopango te na Kisasa nde lelo wana Kisasa mitele ngano mais pandi bwe na kati ya ndako ne telefone ebenga oyamba bwe Koffi Olomide ozwi numero na nga wapi aza marie ozobengele nini eloko wana otika wana ozolingi orécupere vie makambo didiste ono otelemaka pene otemi na ngbande na yo oye oatake bato mais sikoyo ya bana wana de babetaka na bango misiki ofele bakenda na bango bavi na bango ebeba batikala mpe bongo mwana mwasi ota mosusu azali kosuete na vie na ye akobota bana na ye 5-7
docteur akangi ke non ndenge eza boye il faut tolongola biloko nyonso babloke so basala so baguti so banende baloba basala ne te ezosupporte ezemi te siko boyebisanga lelo toya so 18 ans banda asemila alongwe kisa 20 ans lelo siko na 20 ans wana basala opération te basimba ye te eloko moko eleka te na bomoi na ye atikala ndenge wana lelo akolamuka nzoto nde eza makasi lobi akoyekolamuka okoka susu kotambola te avandika ndenge wana naza na témoignage ya sere na biso moko ye kutu nalingi mpenza benga mama benga mpenza yo loba oyo omona nimero yango wana na tie nimero wana eza mpe na whatsapp benga opesa témoignage na yo oyo moko mona kotanga kombo na yo te obengi nga mpe na kotanga kombo no te pesa témoignage ndenge omona babeti elokwa bani baboma ye toke wapi moko akomelenga oyo eza makambo akaleleka pourkui asemila yo yebi teke bato bazwaka courage oloba makambo kasi bamoni balinga baoloba mutu lokwa asemila aza timide ya kobota mabota mibongo tokoki kochange te aloba te yebisanga esoteli okofi asote na clip wana bato nyonso batie wana eza wapi wapi no natyango nao na laptop where is my film clip oyo ezotambola na Facebook alinga buke kingo kitoko te kitoko te ozi mwana bato komisi esclave o azosala mosala bazofute eza lokwa akomaki mwasi na ye mbongo nyonso ata abeti 50 concert eke ofele bongo ya boye siko bobandolekela biso ke na omoni bino non danseuse ya liboso oyo aleka aloba makambo bapasola ye mutu aloba te mpe toza na preuve oyo tomona ye na Nairobi na miso ya bato sikoyo bomoni ndenge elekaka sikoyo na bakuzu ezalaka na bakuzu surtout so bamemio na voyage ayaya okoyeba makambo ezalaka okoyeba mpenza bakobuko mpenza batona bazio mpenza bakeno mpenza bakota suka wana omituni yo moko naza na mama naza na baparent nzambe nga nakanisi musala oyo naye kosala eza mpona sauve bandeko na ngai nakanisi musala oyo ezali mpo nazwa quelque chose na vie nakesaki ndumba te ndenge batie ivete nasalaki ndumba te nayekoli danse nayebike musala oyo kofuta ngai lelo babiso se toza awa eza mpona danse papa na nga kufe nazali na espoir lisusu te nazali na moto obengisanga na poto te famille tata na nga basila bango tu basila ata moko aza te oyo akotombola telefone abenga nga alobaki oyo mwana ndeko na nga aza te natikala oyoka motu te nasufri na kisasa nakesala mosala danse mpo naluka ndenge nini nakosan sortir na vie me bino mosala bino eza mwana bato aye okomi koutilize bobandi nao na bachance ya bana bato bachance ya bana bato bandeko na nga nazobelela bino badanseuse poke délivrance bolingi te nazokamwa pendelo nini ezosala bino zeyanga luka noel awa wapi ya noel ngiama na biso wapi nazwaki yango natiaki yango epa na ngai dona komona yango awa bozo maltraite bato oyo te mai kalamba azosala te moto alia na opilipili te na vie aolia pilipili ndeli technique na bino nyonso yango ala na miso bato se boye koloba bobima bainnocent oyo bosala elo te oke makambo nyonso bosala ya mabe bodetruire bavi na biso ntina suka mwana mwasi kitoko ndenge wana azalaki ta mosu na projet na ya botela mobile neba na 15 ta mosu mpe 7 ta mosu mpe 8
opération. Pour une opération, papa, c'est vous mettez un délai bon. Et n'est ni les allées. Vous avez fait souffrir biso pour l'année. Et là, on est au salibino. Tout salibino est le rotin. Na l'oreille, on a biso dans une innocente. Na yé, na yé, na koti mili, mon yon, c'est ça pour envahir na place wana. Et comme il y a un camarade. Oso la mabe makas. Mais au moins moi là, baleki si kaka wa sala i porno. Papa na ba mwa leki ko défendre. C'est comme pour yo za mwana. Pour yo za ba mo ya biso ba kufa. Muto kolekela biso lo bela biso azate. Po to za na batute. Hein? Ba maître oyo tinda ba bilamba. Po na latra bilamba Claudine. Attention yo somba ki on a naki makangu na bilo mi balé. Asale musalati. Azaye na trop pesa de connaître. Mais na sala ridiculiser pour la nature. Tozo ke wapi? Hein? Tozo kende wapi? Ozota na ba musicien mokili na nza ndé moko. Bwana bilo na moko. Koko nane na oma ikalamba ite vie Koffi Olomide. O alo baganet mutalia pilipilité. Hein? Arrogance oyo zanango. Yo za arrogance. Yango biyo na famille na bino mozala ebele poani. Mwana Claudine na ye, balongo na mwana musika. Ba ye na mama na yavana na Montfleury. Hein? Toke na mwana mama uti poto. Baboya okotsa mwana. Akota ati. Nazo chango na shera ki yango nazo eba na mona ki na walingia mapata achaki yango nazo lingana bimisa video wana mwana batazo bi naza distrait il fallait ta tout au préparer que non tango comme anesika bo na osote yo te tellement za no komonika que non you can do it odo okosa le lo nyoso yo lingi ba anesika okenote kui kiwe bukani. Toke wa boza ndemo boza to depuis boza ka parfait o te biso skonde to zabwe ba o comprendre biso na biso musique na biso eza ya moki eza ya mokili tana bino esili bino nyonso wana tana bino e comme na suka batu ba komo lukelo ya nzambe boye na biso ka ba atina to vane na poto tembele a to ka ba musique na note to vivre ka boye na so ba mbuye mambo epola. Ezamawa, to continue tiwa bango. Claudine azana pasi, Nathalie yana na oki mawa. Nathalie Claudine na oki souci. Bibish, ndena za mwana tambole zato otambola tendeni. Ayakiti awa na filma qui mais le même jour on a filmé qui ni appareil n'a jamais filmé et quoi il n'a pas panzani parce que à Londres mais il y a ça banda Londres na bamboka mona ba 4 ba Brixton kuna hein tous à la batu paso yo kapona bana na yo pona famille na yo kama pona bana baninga donc motema na biso efo ezala kitoko motema so eza mabe makamnyo so bandosa les alaka mabe oleki na public ba commission ba tshona niveau likolo open info azala mais ozobo sala kozana ba dette morale ato ignore mona miso ba tulelo bike no ba oluka ba kiti so ba chao down yango es modelo yango ya kininya botel esoteli ya modelo hein Eric Makela likolo Eric Makela yeah Eric pesa kimbongo na baba kaeli. Allô ma chérie, point ni obenga na WhatsApp te
po avoli moye bimeza te benga na WhatsApp o na che numéro wana benga nango. Allô? Yeah, okay. Loba. Oui, eza code ya mboka nini? Eza Londres 0044. Ah, azomeka. Yeah. Ok, maman. Ok. Quand ça numéro obenga, opesa témoignage na oyo moko mona na misu. Sœur oyo aza sœur Ali Kampa. Yeah. Voilà. Naina le baba. Wait, na une émission. Yeah. Je me souviens. Pour moi, comment on est belé quand même. Bonjour, tu as ma pourquoi vous Nanzimi te bandeko baoyoka yo ezala bien so benga na WhatsApp na numéro wana parce que so benga na phone na Facebook na ose na ngado mwena yambo na ngwezati benga na WhatsApp na numéro wana pesa témoignage na yo bat bazozela bayoka eloko nini elekaki. Merci ma chérie. Tana mokila nzambe tusa isiba. Tosala malamu fo eleka ebele. Malamu eleka ebele mabe ezala muki. Mais ce mabe eleki ebele. Bozo bimanga na miso batonze boza ba innocent. On dirait bosala makambo bien. OK, bosala makambo mabe ebele o il faut boleka liboso nzambe bino mo bosenga pardon. Oleki penda liboso nzambe binzambe limbisanga obengi na bato yo sala mabe. Yo kasi bato nyonso bakenda balela aka na komba mutu moko eza bien. Eza kitoko te? Eza kitoko te? Donc avant décembre Claudine fala kufa. Donc opération mbangu po nini likola ba makambo abu. Ba danseuse à quartier la teno bango ba yini mwana mwasa lokwa likamu. Claudine babokele ba règle ya 3 ans. Ndeko nanga comment bimisa solo. A comment bimisa solo. Likola mutema mabe. Ale yo mongo mokonzi na bango tali mwana batu. Vina ye beba tu likwa likambo. Na zako bina. Azako bina. Azaye muta ba problème te Claudine so soigné na yo ça mabe Claudine ça muta caractère. Azala calme, maza aza dangereuse. Maza calme. Vi a mwana ane beba. Vi na ye ebeba. Tozala batu. Ero moko fandi na uto beta lisola vie madilu awa. Vie madilu anata ba Santiago. Dans ces nyonso aleke pa madilu azwa Santiago. So on est longité, aroniate lo aroniata. Siko ezaki poani. Ezale poani ni. To aki kobina. Na ekobina ba mama na soka ba na yaki kobina pona se pelisa nzoto. Oya biso kobina torture na MCBino. Okobina boe. Ozo banga ero moni longa président. Ozo bateti na suka. Ozo ya estimateur liboso. En tout cas, on dit que maman est sexanga. Nazvanda bana songa na ndako na liputa na tolo na fandi penda bo Nathalie donga ba ndongolinga bilamba na nzela. Na yini Claudine ngabi Claudine a sa complice. Na yini Claudine ngabi Claudine complicité na yena mobali na ye. Balo molanga bilamba na nzela kindeko kufi bandali. Naki elukana tala yana ngabwe tala lisu. Kwa pesele kne bilamba la tabeba bombe. Toke wapi? Tozo kende wapi?
nzambe na biso alingi biso mingi apesa biso temps po tozwa moyen okendaka liboso na ye tosengaka pardon na mabe nyonso tosalaka ngai bibish ata mibale misato bakotémoigne ngai so na ennemi na mutu navandi ti natali ennemi oyo toza na opwani so namoni eza ntina te na okuta oyo na nzela na obenga na ye so ngai lingi na ngai so ennemi te nabonakanga banzela na ngai naboyi mais soko ovandi otuli badanse za quartier na te nyonso tie boye nde bakoloba oyo kuna oloba claudine boye oyo kuna boye tozala mona bino na bilongi boyelaka misiki te boyelaka nde ecubele siko bino nyonso na abongi na babitumbo bozalaki kobunda na na bonga bavi na bino ebeba bavi ebeba se oyo atika na mutu epanzana te okuna liboko eza deklase oyo kuna panzi oyo kuna boye bokenda obine pa kingsha soki asaka na bite lelo aokoma na ye jetli amatiso bako jetli amatisa likolo uta likolo bana tochange bizeli na biso Claudine aza na pasi baoyo baza na posa ya kobenga ye mpona consolation na opesa bino numero na ye kobenga ye kosola na ye bino moboyoka ye mwana mwasi vi na ye ebeba aza nanu mwana me vi na ye ebeba bakobeta mwa ezaki di ya kwa osozwaki yakomi ya yo soko bakobeta wana ezalaki nini azalaki esclave fiyo auti obenga akomela nga message bozela natangela bino message akomela ngai ke non ye aviva kobeta ya Claudine aviva kobeta ya Claudine nde bazali kobeta Claudine babwaki ye libanda abi sister babwaka ya ano libanda yango bonjour ma sœur alingi te napesa kombo na ye alingi te napesa kombo na ye bonjour ma sœur namoni poste otie mpo na Claudine ngai esi namona ndenge Kofi abeti ye na ma campagne na avenue de la paix. Après quelques minutes, Kofi aye kobwakela ye mbongo po akende hôpital. Ça fait vraiment longtemps, mais je me souviens toujours de ça. S'il te plaît, ma sœur, bomba kombonanga. Tokos, ici mbalon. Je me souviens, moi si na ya Kofi, na époque wana ezalaki godé. Pour Kofi na avenue de la paix wana kutina na tango ezata za oloba makambo na ye moko eza na bato bamona na libanda bato bamona kitanga abeti anazwie lokwa mwana etiki asanga tata abwake libanda aletanga kota yoki pasi ale ye moko azwisu mbongo aya abwakeli yake na hôpital siko Claudine ayaka marchandise ayaka koteka ayako sani ayako bina est ayaka po président na yabetaka ye ayaki po ke non place na ye koluka mosala il faut tata oyo abetaka nga epo oza tata oza na bano baya mikolo ya Claudine liwe eza eloko moko nalela butu moi papa na vie maman bozana maman oui mais papa na vie aolinga te mobali bo tata mukolo bongo ba akena komatrapunda likola mwana na ya olinga honte mais pasi tata papa kufi bomoni pena ke non papa moto zaka na ye ndeko te ngana tambola ngana ke non luka papa le na mususu na longwe kote mo makolo okoma penda kuna babombi mutongo babe azato beti makolo ozozonga na nzela ozolela mbongo ya transport eza te mais bakobimisa mbongo ya transport bapesi yo donc na jour wana nalobaki non papa na nga akufi nyonso eza ya kokufa mais nzambe abana bitike
nzamba bana bitika tika bana bitikete atelema azwi loboko na ye oyo esimbaka esika maboko mosusu ekomaka te asimbi ngai atomboli ngai akekota na mutu mosusu mpo lelo nazala bibishi nde naza lelo grâce na ye ya famille te po soki nayaki na famille nde lelo naza sujet mbongo na ngai nafutelaki ake koza mobali nalingi te mbongo na ngai nafutelaki na ndako na ngai salaka misala te mbongo na ngai don nde naza lese vi na ngai ya ngai na sisi na vie Koffi Olomide place aza kwata kora yebaki Claudine asemila akoma maladi likolo na yo soki vomo oza mutu oyo aza pene na motema ya bopapa mpo oza na bana luka oseskize parce que mwana mwasi ntango aolela nkombo na oyo epa nzambe aokangela nzela alela butu mo Koffi Olomide nasalaka ye nini ifala zonga mwana tala vi na nga baconséquence eyaka na baage tokomi nango na kimokolo nde tosiko tokomomona mabe wana omonaka malgré ozoyoka buki opanzili oboke lisusu tokritike te loko ekomi fo mai kalambai bato nyonso babimi mai kalambai mai bino nyonso bwando ye moroti balwajwa même plumage ye na bonzambe azobatama aokanza osala biso faveur oyo aosala nzambe faveur frère Mike oleko tobatama na yo nanu garde silence ozela pendake na miniti oyo ndenge eza boye masolo ekomi pose ale bino mpe bokomobima te bomona biso lokwa bazoba donc toyane eloko mosu osala te nafandi mai kalambala leki ayene elongi ya serie ya bopapa alongoli oyo akolere oyo abetaka bato obomi yango na kwe moko boye ozwi sikoyo oyo ya mabe ombi ozwi ya bien mes frères et sœurs en Christ nani en Christ en crise obi atindaki ota mosusu ozalaka moyembi kaka chantre ka ya pamba oza na mposa koganye ebele olingi ofungolisa eglise mpo mabonzi ekotaka ya chaque jour kote opo olingi bana batambongo ecubele par-ci par-là changer bizeli na bino naoso obike bodecevoir biso naozomona su frère Michel ye kutu na kati ya voiture na nga miziki nde elongwaka te amedashi badansi ya bato azela na mekobina ndenge aza kobina soki badansi ya bato ya mbongo ya barishe c'est quoi ça papa ali moto oyo ozaka liboso na ye moto oyo oyembelaka aza na or aza na diamant aza na nyonso obosani oprefere obina soki abada shu soki abeda mpo na nini boza komikisisa bana na nzambe lokoso mbongo ekoti bino ntina kati ya michopo biso tozoluka na nsima na bino ozobuwaka bakri batio mpe na kwe bafilme oyo barevese omoni nzambe yango na frère Roger Baka que Dieu vous bénisse frère Roger alobaki 2020 bakobima na mpwasa bango na bango tane baobima bino mo boobima da nazoyemba nzembo ndonga na kasi naza koadore nzambe nzoka nde naza koadore mutu moko boye asasala makambo ne banda kala asala deja makambo kala boye boye na bino kidiba zoyeba te eloni azosala bozobima moko Samuel babima abomaka basi poisa 600 esila kala mozo continue koboma po si bosala kila faut bo continuer na ntina suka mais bo simba ba touche babi enlèvement tango ya muto yeba toko yeba te
bokosimba batouche parce que bokwesi bilimo bana nzambe ebele de bokwesi biso botie biso balobi tio oyo ebimisaka mai eza na barui na kati bato nyonso bakenda komela ngo bakoma maladi eza lokola bino bwana barui na bakati na bino oki ofandi ta mosu mpe banzembo ezaka inspiration ya nzambe te ofandi kaka motu mo aye atekeli yo nzembo ali oyo tie nzembo oyo nzembo osepeli na nzembo nzoka nde oza komiloka oza komiloka partir na nzembo wana oza komiloka yo moko oza komiyeba te tobongwa na bandeko ngai naa na nga mu yesu elateli na nga etufe bino te parce que naza bato balata aboye kote oyo nakendaki yango nasentir pendaki keba fo nazonga kota yesu mpo babiso okoni na yesu te okota lola te siko kote onga nakendaki na comprendre pendaki non fo masolo na olata nanga mpo eza elamba efuna ezipa nzoto me nakozala nakozala kote wana te nzambe na biso alingi biso mingi nazoloba toujours nakomi na etape ya mama Anne Kalambai te na papa Carlos Kalambai te mais nzambe asalinga grâce naza liboso na bino makambo nga nakuta ye nango na vi na nga il faut toujours natatola monene na ye donc sa ye na bomoi na nge eloko eza te tokoloba mabe tokobimisa mabe ekosalake na okende ntina ndaka Claudine tosala live bokoyoka ye mpa mwa moke oyo akoloba esala bien aza na pasi kofelo mda aza na ndako ne alali se didiste na ye se papa je fais ça mbango papa bambongo mitoki ya bato mosusu otali bango nyonso mpavala moto amalonga aza te bato nyonso balekana mali chance avi mobima robala esusu te okome bete ti fo komaka sere ya kristo olukelongi ya nzambe mpo ozwa libala siko na kote wana bozofinish vie ya bana bato bozozwa eloko nzambe atiaki kati na bato ozwi chance na ngai ozwi destine na ngai okomi kotravaille nango yango wana bete ise te kam naloba ete Sandra yoki te soki Sandra li na yokaki message na bato baoyoka mo bao baza na matoi o matoi efungwama bango molimo mosantu afungola o deja lidusu okomi soki oyoki message osentir yango mais se matoi eno eza bouché oyoka te ebele mwasi kitoko ndenge wana olekaka na koma mobile moko nziro tula moto ngaki paro te bozo swana o kuna ki alobi boy o kuna ki alobi bota la vie ya lelo tala beauté na yo tala ndenge ozali tala ba valeur o nzamba tie na kati ya nzoto na yo kasi mazonga moto mingi olobeza te onengeka na partager ya mwana nazolinga kaka kino tozala kimia tokende malembe bitumbe ezala te kimia ekota biso ongo onga nayebaki batata na biso bakendanga baklasse batanga tro ba 60 mpe ya batanga mais seri na biso baseri 7 donc eza mwa boye bamisu bake classe bamisu bake te moto moto aresonaka na ndenge nini luka koresona ata na groupe so okoki bato baoloba babiso etoki nayebi nango anglais te mais so nakoki ka bato baoloba napuse mwa peme na comprendre ezalaki nini yo ezalaka ndenge yana luka oresone na bato ofandi mpenda botali nga mpenda nde naza apo moto moto amiyebaka niveau na ye moto na moto amiyebi niveau na ye ofandi mpenda otali niveau na nga ana koma koto eza te donc ifo nazala na nsima bato mayele bazalaka bongo ifo nazala na nsima
sima bato yo pona yibaka mayele na bango. Il faut naza na sima na bango pona koma na sagesse na intelligence. Nanto sisi kolente. Toyeba kolimbisa, toyeba kozala bomoko, tozala bomoko, tozala sude. Mwana muninga yo luka musala. Mwana ya papa Lutumba. Akina zaigo la babanjo maltraité. Mais un moment papa Lutumba bengi vieux. Mon vieux, oh mutu na biso te. Tolinga na kati ya mitema. Après tout l'action on a mbebo. Omoni poto e kaboli biso. Na omona cousin na ngazana. Ya na nga penza to kono pa moko to bunda rape move. Na mwakanda. Move na yeli susu. To zaika bongo. Mais famille ko panza na te, malgré ton ba poto, azana kwena ngape na zana kwena nga ata so to mona ni telelo. Mais ayebi ka zana serné na Londres. Ngape ni nazana yebike nazana ndeko na nga na Paris. Bolingo ifo ezala. Toka bwana te parce que tu es na mboka momwe bolingo ezate bat bazo po mana bazo sabat mabe. Yo posé lo kwa no kotison na katine comme lo kwa elo mo evanda. Oliko mona mutu na likamba biente. Claudine aza isolé. Alingani ova na batute po lisolo muso ezati kofilo yoza la kabo yoza alingi makambo wana te alingi na yango lisusu te mais bato bazo comprendre te vie mo pa na ndako ne ewa lali pena ya dikola ngwende mais mwana bataza kote mo balela na kombo na ya souffraka asufraka azolela ya ndeki nanga nde naza moyena bouger ezati aye moi telema na kiti ezati moyen telema na kiti ezati nga kanzeta musuna musika azobetela anka lisolo mais aye awa moi telema na kiti ezati azaika ya kovanda mupanzi moko donc esala lokola paralysé na likolo na panzi na zolo tout so bokutani bomona zolo eza déformé nzela ya munene eza Ziko na sima na olobaki na betanga miziki pa mutu ni mutonga linganga. Mutonga linganga na oloba. Na zoloba na obenga milimo mabete eya ko envahir nga na butu parce que nga na lala na Yesu na la mukana e. Sebo tini ba envoyé spécial ba okuta na ye moko kolo mapinga. Atele mapinga ozela bino. To ba do dévoiler ka. Na ozo na 22h. Nana lisolo mobali moko bakati epende loko na relaxa bino likolo ke bimala basi abat na ozonga bino na 22h siko to erni 19h donc 20h 2h du temps na ozonga lisusu na pesi bambote bele pa ser na nga Pélagie aluwa na pesi bambote bele pa Mireille na biso Mireille nanyo bozebeli tozebate Olga Luemba na biso fleur d'amour ma chérie na pesi bambote be pa mère nanga losi ya sasa mama Anne Kalamba bambote bele Sephora Kashit bambote bele papi Van bambote bele héritier de Jésus bambote bele mon frère na pesi pe pas sollicita nanga Admira bambote bele posé bele sœur Karine bambote bele Moudi Cécile, Bambote Bele, Karine Snatani. Bozé Bele, Judith, Patou Likamba, BM, Juju de Jésus. Bozé Bele, vraiment, la ligne binomingi banderonangai. Continuer série. Na kozonga lisusu, pona na masolo mususu. Na bo sanité, banderonanga par-ci par-là, na ba oyo. Na yebi, na ba oba, na yebi te ba oba, zotine na ba message, ke bazo se